La famille, ça pète, ça pète, ça pète. Inosbi, épais calcul, concert, sold out. Sold out. Mais, si j'ai un exa, si j'ai un sous. Nazo et Labino, bah, pétage, sur pétage, il y a Pentagone. Et si Kanini fait, Azala qui moi, il y a 17 ans. Faire moi, il y a 17 ans. Azako boa kalikangu na ye na seri wana ya nana ketchup. Tuka tozoe bate soki eza nana ketchup. Oyo ya fali ubi eza nana ketchup ya wapi. Donc totika li na suspense. La vérité eza kobima. Bande konanga. Na banda kolobela makambo depuis longtemps ke. Faire gola succès oyo faire gola zalaki nango na série à Pentagone za mwana muke auti na rumba de jeunes succès wera a découvrir ye a memie na miso ya batu mwana wana faire makila ya ba champion basi baza sima na ye mbilinga mbilinga na ba série wana na la ketchup azalaki mwa jar ba petit oyo faire azalaki ko contrôler na quartier asakana na Nana ketchup oyo na ebite soki nani mena minito toza ko ko loba il paraîtrait eza nana ketchup soki bibish ya fali pupa nenge tozo yoka me biso sika oto lobela deja makambu er makambu ngai Charlie Prince yo mutolokeli fali pupa makambu okanisaki oye ko destabiliser nani ferigola Okanisa ki oye ko traumatize fere gola. Nzo kande histoire sika. Oyo bakolo recherche bazako sala. Bazako zongi sabino na genèse. Na ebandeli ya makambu. Balongoli bino na apokalipsi. Bazako zongi sabino na genèse. Pona kolaki sabino sika salite ya fali. Makambu oyo nazaye ko loba. Na loba kutu na emisio pase. Je di ceci. Partout où Ferregola a fait l'aventure, c'est là où Fali rêve d'aller faire l'aventure. Ba place nyoso oyo Ferreza ko boulé ah na nyata na beta nyata kasi pechoyo. Omona Fali pe akekuna ko nyata kasi. Donc mutafungola ka masolo ya basi na baseri wana na generation na bango il faut la keza la lisusu fere mtu aza kufungula masolo place ye aza kokota après ko silisa sikafalia aza koya kulia banini ba miette boza ko pesa lisusu force ya fere na fere gola kolakisa ke ye aza ya mukolo ye mukolo makambu sika nzembu ya Pentagone oyo tozolo bela makambu ya ba 96 97 Toza déjà peu près na 30 baba 20 ba 25 27 passé et ko eza ko ya ko rattraper moi si ya ndaku ya fali aza moi si ko ya ndaku ya fali te parce que to tikala jamais komona yena fali na ndaku fali alala kana na hotel aza mobali ya ba hotel wana eyebani to tikala komona mutu aza ko kende parce que Une star ya Trump ya fali, soki totali ndaku na ye na France, eko zala ba ndaku, oto benga ka ba chateau, eko zala ba villa, oyo luxueuse, esika nini tozana ba kubokomona ba na na terrasse bazana nini, bazana ba na ba place ya natation, place moko ya bien. Mais na minute oh, na minute na sala la video depuis to yebi fali, atikala jamais ko la kisanda ku ba place to mona ka ye, azala ki kaka na nini na ba hotel eloko eza kosala nga motema pasi nana ketchup oyo tozolo ba mwasi ya fali auti kosala anniversaire na ye kala mingi te anniversaire yango lisusu azalaki ye moko kokamwa est-ce que za parce que ba passé ya nana ketchup e komi koya fali ya komi ko baye nana ketchup est-ce que c'est parce que ba passé Ya nana ketchup e ambrié tellement que réseau social, réseau moral, physique, spirituel, réseau mental ya fali yango fali azoko ka susu makambute. Moya bengana paye ezate parce que ekopesa ekobimaneti ya solo. Yango fali pona ko calmer makambu. Je pense que yango bozomona akendegeneka ba hotel, kolala na hotel ngaka ko kutu ko mona makambu mwasi, koyoka makambu mwasi na yete nana ketchup. Ba place ya ba anniversaire totika la jamais komona fali bo la kisanga photo ata image
oyo fali na nana kecha baza ko celebrer anniversaire na nana kecha natika la komona yango te ezate makambo za ko circuler na réseaux sociaux c'est parce que batu ba monique comme louche batu nyoso o balobela ka fali ba communicateur ya fali bango nyoso ba komi ko lakisa ba photo ya ya nana kecha banda ba banda ki tilelo mais baza ko masquer réalité oyo batu baza ko lobela pona nzembu ya pentagone concert ya Pentagone chez maman Angebi to moto yo ki fait rigola za ko bwaka avec mungongo za ko bwaka na stratégie nini abwaki to yo ko yokanana ki chak buya zapata buya ma e nana ki chape abimeli sikanana ki chape oyo fali a komi troublé Fali azo ndimate ke mwasi o yaza kufana nena ndaku. Nzo kande azalaki musuni. Musuni ya fere na ba age ya ba 18 ans. Fali o nani nanake chape oyu. Fere azako yemba. Azalaki musuni ya fere na ba tawana. Nazo ye bate soki yende nana ya fali ipupa. Soki yende nana ya fali. Seke. Makamu yoso yoka kana rezo sosyo. Ifo ezala ya solo. Est-ce que Ezaya solo pene tozwa koyoka na ba mak kwe mususu ke Erijo atanabe sikaza mwana muke est-ce que yepe akende ki kuna tozoyoka kaka est-ce que natilo kole abeta bo tozoyoka kaka tozoka pe makambu kofiolo mide kuta zalaki nde mutu na ye akala tozoyoka kaka Sika ndeko na ngai na kena rezo sosyo na lukisi kombo ya nana ketchup. Ebimisi nana ketchup ya fali atake figure public. Elf nana ketchup ya komi figure public. Donc, batu bakiko sala analize po na ye. Figure public c'est une personne qui est exemplaire. Batu bako kundola bako sala mwanyo suba luka. Pase ya mutuwana po na kumona po na kuanalize eske aza. Une personne valable kozala la figure publique sauf que aza public aza ko influencer batu na likambo nini nini nde amemi na réseaux sociaux pour influencer parce que toyebi na mndenge ya monde tozana ba influencer ya milaso bazali tozana ba influencer ya histoire baza ba influencer politique pe bazali ba influencer pe ya kindumba ya kimolaso bazali pe donc Batu mutu na mutu na makambu na ye. Oto mwona kaya epa na ba foto ya nana ketchup. Soi botali ba foto na ye ya kala. Mabele zalaki te. Azalaki mwasi neti ya kukauka. Melelo mabele komi minene. Sima na epe eza komi munene. Batu ebele pe bazolo baki akendak deja banini ba tirki. Kosala ba bustaji ya nzoto. Batu ebele bazolo baki. Ba makambu nyosu na nzoto na ye. Eza originalite nyosu wana plastiki. Na izon diye bate so ina pesa batu wana rezon paske nzoto ya nana otu zo mona na nzoto na ye ya lobby eza na opposition munene se kom si levre na ye a travaya yango mabele a travaya simape a travaya na minicho yo wana eza sije di jurte na zon linga kaka na koprandre na maji nini Na eta nini, na circonstance nini, nde esala feri gola, chef de poule na ane wana, cheta na bane 2020, Jésus de Niance, ba 2022, le padre ti lelo, moutou wana, azalaki, on dirait, mo sungi ya misuni ya nana ketchup il paraît préférer abeta nana buduga ba série fere nana balité azalaki ko nana buduga za pe ko pesa e makambu fere asakana na banana buduga fere asakana na ba donc basi ebele belona ava azala nani azala poser azala stable Azalaki déjà na ba makambwana nyos et puis ce botali pe nana buduga ndenge batu balobaka
azala ki pe mwasi ya ya fali donc place nyo so faire les koleka fali ayaka kaka ko se ressourcer place wana mais loko na ko na ko tuna kaka za mutuna nana ke chape oyo faire ya yembaki oyo azako ayembi na ba 2000 na ba 1996 1997 faire azako bwaka nana ke chape nana ke chape yango ya wapi onga na yebi eza nana ke chape obiso to yebi na Congo nana ke chape azaka oyo concubine ya Fali Ipupa. Alors Fali il faut aller kana réseaux sociaux pe ay pesa biso ba logique ba réalité est-ce que aye kobala azo vivre na mwasi ya kala ya fa ya Fere parce que Charlie Press muto amemi makambo alobike Fere mutu Fali mutu ayaka ko jembela na ba ex ya Fere Gola donc Fere Gola de Fali Ipupa azamukala ajembelaka ba ex ya Fere Gola bozomona ndenge Charlie Prince asukisi asukoli a détruire Fali Ipupa bino bozomona te mais eza koyokisa mutu soni na niveau ya mabe normalement mutu oyo amiyebi mutu amipesa ka respect akoki jamais koya koloba biloko ya boye parce que esopi Fere te ezo sopane Fali Ipupa ye mukolo musuni nga mutu na bino Gilmas saba analyse nanga sanangage ke mo a please.